Prophète, prophète, que Dieu te bénisse. Est-ce que euh, osonjaka mpe un jour obeta featuring na musicien ni? Bon, euh, nasonjaka kobeta featuring oyo na oyo nabulaka mpena na réseau na motu na ngai ya liboso ezalaka nani? Henri Papa. Henri Papa aa na voix lokola biso te, aa na voix moko cassé mais mélancolique et aa na mayele ya miziki. Donc soki nakende na ligne ya biso ata première fois, eh, tosala buzoba. Par exemple, Moïse Matuta aza grand chanteur. Par exemple, ndeko na biso Emeka nous, comme mon père oyo alingaka aza père na nga, aza grand chanteur. Donc ba chanteur ya makasi namonaka Emeka nu na Moïse, na Moïse Matuta. Nasonjaka ezala ndeko na nga José Nzita, eh, parce que yakenda na ba style moko eza très compliqué. Engai nalingaka ba style ya pasi mpo nameka kotia mpena travail. Donc bango mibale baza bato nasonjaka liboso basala featuring na bango. Biso mpe a na Lwanda toza ba musicien oyo déjà bayebana. Ndeti banani? Ndeti Timba Rebot mpe. Timba, napesi ye mbote esika aza. Eh, Timba Rebot, eh, bon, Timba azalaka koyemba, azalaka chanteur. Eh, lobi nalai na concert ya petit frère na ye Héritier, c'est mon petit, et nalai na concert ya petit Héritier, mais abeti ya concert bien. Mais Timba Rebot na ligne akoti kosala featuring na ye eza bien, esimba te. Mbata babeti.